Ba musiciens mingi généralement terme na employé na employé te na moi qui donc on dirait moi ba yaka bazu le 15 moko boye on dirait bandimaki te bakoma place place bakoma bandimaki te bakotonga bandako batonga bandimaki te bakosala nyonso oyo basala na vie basi bamomonela bango mpo ani fera bakenda su poto te makambo yango yango kosekestre soit disant nde bakizake Batu mosusu bino bozo soutenir yo mwasi moko ya salite to ya monoko solo ozo soutenir moninga no mwasi ndenge abeti asekese moninga ne mwasi si réellement oza mpenza na mabele wana oza mpenza na biloko organe qui porte okobota mpe mwana basali mwana no bongo ozalaki bake oui eza normal epuis ndenge bapiegelaki ye c'est regrettable. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Bienvenue Bachar internaute, il y a Congo Température avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise, émission Labino, le Laka Congo. Vraiment, émission ça Labino, plaisir Mikolo, na 2019. Napesi, merci d'abord euh, na la patronne de cette site, Maman Rosette La Fleur d'Ambo. Merci pour la confiance au PC Peggy Titan. Hein? Donc, euh, Mikolo Bazo Bengangai, le whisky de la presse congolaise. Donc, on a Mikolo, Nazo Pesa vraiment, ba meilleure émission, pe ba meilleure chose. Donc, on a Pessi, merci beaucoup Nadjo Lili Atal en chair et en os. Ozali sponsor pe producteur ya émission Lolaka ya Congo. Soki kobosana te vie na nga Chalet Chamba l'appellation bien contrôlée Igor Mintu. Donc euh, aujourd'hui pour vous je reçois Jazz Kavulu. Bino mo boyebi peki titala baki to konongwana kaka na kati ya presse en ligne parce que biso to tikela bango côté kuna biso koto to pona presse en ligne parce que awa nde elenge ezalaka nde koto awa nde makambo ezalaka koto vraiment bato baka na poto baloba peki titan mikolo bozolongola biso ba stress parce que malili ekomi vraiment tina ba 32 degrés déjà je vais dire bonjour à mon invité qui est Jazz Kafoulov aza grand frère vraiment faut koloba yango biso vraiment tolingaka mingi mingi koremercier ba aîné na biso tokuti na boulot oyo biso ba Peggy Titan. Bonjour Jazz Kafoulov. Bonjour Peggy et puis euh, bon week-end biso tala biso na température Congo température lelo. Merci beaucoup Jazz Kavoulou, tomoni vraiment lelo par ba chroniqueur musical oyo ba marqué vraiment surtout 2018 par rapport ya kosala promotion ya baartiste ya musicien koyamba mpe baartiste ya musicien oyo tomoni Jazz Kavulu oyambi mpe mwa baartiste ya musicien ya mboka na biso ebele surtout lelo euh, presse en ligne bato bakanaki komona yango kaka moto aza na presse en ligne azo ndenge moto moko aza désespéré aye kaka mais tomoni quelque part ba Jazz Kavulu bopesi mpe mwa poids na secteur na biso ya presse en ligne oyambi bato ebele bafali baferre bahéritier bato ebele lelo tokoloba jas kavulu tokotya ye na position nini na presse en ligne et surtout na mambo etali chronique musicale ya rdc to ya république démocratique du congo. Ah, euh, naza mpenza na position moko te mpenza particulier parce que ngai nasalaka mpenza spécialité na ngai mpaka kosala ba émission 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 te ngai spécialité na ngai eza critique kosala ba critique artistique voilà mais comme vous le savez musique ezalaka kitoko na, na koyoka musique oza mpe na monotonie mais yaka kitoko omona donc eh, eh, nalingi te mpenza na milobela nga moko ke naza na place moko songo topakala mpe ete yo nde moto okoloba na place na nga ki voilà tala oza place boye na boye na boye na boye parce que eza mpe nature na nga te komibwakelaka bafleur bona boye voilà mais En gros, je sais que depuis mon presse en ligne ebanda, biso to bato oyo tosali pe que moto moko auti na palais ya propre aya pe na émission internet. Po émission internet oyo ebandaka na sika nati na kinya ya boye, eza bato babandaka bazali na image moko ya bien mpenza te. Omona mais biso ntango tokoti yango tosali yango sous liste tomemi lisusu mwa mayele esalaki lisusu mpe bato mosusu mayele mpe baya lokola ba Raphaël bamombaya babona bato ebele ebele ba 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 kirit bato bebe ya mayele mpe baya mais ezalaki grâce na biso biso tobandaki yango na mwa mayele moke na mwa propreté moke donc voilà. Par rapport à la critique, olobi que ozalaka mingi mingi mpona ba critique musicale et bien sûr c'est bien mpona wana mais tomona bato mpe basalaka ba analyse mais tomonaka mingi mingi analyse ya Jazz Kavulu ekendaka direct. Très ouvert, mais ezalaka na bainjure te, na bainsulte te par rapport ya bandeko nde misusu bayaka, parce que tolobaka ke reproche, bapesaka moto reproche mpona bongisa. Mingimingi tomonaka ozalaka mingi na biloko wana, otunaka kaka sur musique, mais tomona bandeko nde misusu bazalaka sur vie privée ya baartiste, ya musicien, koloba mabe, mais Déjà, titati nayebisa yo, star azalaka mpenza na vie privée, aza na vie privée, oui, mais il faut abomba yango. Soki aréussi kobomba yango te, biso so toyoki, tokobeta lisolo. Omona de biso so tosentir lisolo yango, tokobeta. So toki rumeur moko boye, faut toloba yango. Donc kita ye abomba yango, mais soki abombi yango te, biso tona choix te, faut toloba, faut topesa information, faut bayeba. Par exemple, faut bayeba ta mosusu JB, par exemple, le matin, na place ya komela ti, ta mosusu amelaka fufu, faut toloba yango. Ya mene ti ele mamo fufu na ntongo. Par exemple, Fally, moi mosala moko azalaka, bon, toi soit faire, moi mosala moko azalaka epa na ye. Exemple, nakopesa exemple moko, nakopesa kaka bongo. Babi alalaka na badrap, par exemple, ya mwindo. Alinga badrap mwindo mingi na place badrap ya pembe to bacouleur mosusu. Tokozwa information to soki toyoki, par exemple, moi mosala moko ya Cindy ateleli biso soupçon moko boye, par exemple, alataka basous-vêtement ya rouge, tokosala yango mpe débat. Omona. Balobaki Jazz Kavulu azalaka auteur ya babiloko oyo ezalaka caché, oyo ebombamaka, surtout bamusicien. Tomonaki même la fille ya mwana ya Ferre Gola, bakomona mpe ebimaki, bino bokenda kodécouvrir yango, babiloko mosusu ebimaka. En tout cas, c'est pas moi. En tout cas, loin de là, c'est pas moi. Je n'ai jamais fait une émission na sens wana. Par rapport à ma information, ndenge mpo obimisa yango mpe bato, ça te laisse pas aussi? Bato basala baémission, bon, mpona mona Ferre, c'est Juvenal moto abandaka yango, moto ya liboso, et puis na Mige nasala baémission ya bongo. Ngai nasala yango te, parce que déjà émission faut ezala na gentillesse nyonso, mais mission faut na idée ya konuire moto, eza mpe normal te. Bien que ce qui est vrai de vrai de vrai de vrai de vrai, ngai atala baémission na mosika, mais nakotrouve yango tellement injuste ke bana mosusu ya Ferre, chaque jour baola ndako komona papa na bango mosusu ola epa bato mosusu. C'est pas normal. Omonaki mwana mosusu ye azolia ata mosusu lipa kaka bongo na bleban, mosusu azolia beurre to faut kobondele mpo alia beurre, aliaka na passe mpo alia yango mingi. C'est injuste. Donc okopesa mwana mosusu valeur te, mwana mosusu onéglige mpo oyo akosalisa yo, oyebi te. Lelo tabule abotama na ebele, mais mwana oyo abimi aza bozwi makasi eza Yusufa. Na ndimi te ke ntango Yusufa abotama, tabule ayebaki ke Yusufa kozala ndenge akomi lelo. Po lelo moto atambola na kombo ya Yusufa, oyo ya tabule, oyo aza na mbongo, aza na bozwi, se Yusufa nakoma tabulei, tu vois. Donc soki neti nakosala neti émission na sens wana mpona Ferre, nakozala contre ye. Ndenge mwana wana koma soki kovanda na ndako na ye te, babi mwana atindaki te obota ye. Soki mwana wana Davina aza liboma, ke okotia na SNPP, kotia na asile, meme na poto, interne ye na place bato maboma. Soki aza boye na boye, donc il y a plein de moyens oyo mwana pa kokokane mpo kozonga mpe normal. Omona ke mwana azala bafoyer d'accueil, c'est pas normal, parce que papa ne oza célébrité, tu vois. Ou soit, bon, lokola ezali bapassé, ça va, toclôturer ke obotaki ye, oyebaki te bona boye, mais tomona yango mabe susu de nos jours. Par exemple, ndongo oza déjà na mwasi na ye, madame Silia, toyoka susu ke atie su mwasi mo mosusu zemi. Eza su normal te. Comment ne obota kaka bongo, tu vois? Et donc c'est un peu ça. Mais moi, je n'ai jamais fait une émission oyo place nazolobela, par exemple, Ferre na Davina. Non, non, non. Kaka na profite ndenge olobi bonde, nalobi mpe bongo, mais ezaka ye te, eza mise ebele mpe oyo mpe bakipa bana bango mpe te, baza na bango. Ezaka Ferre te, baza na bango mpe ebele. Eza bamise ebele oyo mpe babota mpe bana na pembeni, oyo bapapa na bango bamise, basomba ye balupango, bana wana bakota na lupango bapapa bango basomba te. C'est pas normal. Omona do bamusicien mingi, généralement, terme na nga employé, nakoemployé te na mwaki. Donc on dirait moi bayaka bazwi le 15 moko boye, on dirait bandimaki te bakoma place bakoma, bandimaki te bakotonga bandako batonga, bandimaki te bakosala nyonso oyo basala na vie. Basi bamomonela bango. Omona o mwasi badiembeli kaka na succès na yo, mais comment mwasi na yo akopekisa yo, to yo moko ozobanga mwasi na yo, propre mwana na yo obota, aya na ndako oyo te papa na asombi? C'est pas normal. Eza kaka Ferre te, voilà. Merci beaucoup, Jazz Kavulu. Je pense que Batebele Bazolanda partout dans le monde. Merci beaucoup à mon vieux Jean Chambaré depuis Ottawa, na Canada. Motema ya Mami Chamba. Tout le bilasco li solo ya position. Mingi mingi totanga pe ba commentaire ba tuningo sala ba émission. Ba ba mingi mingi que Jazz Kavulu azara auteur ya diffusion mingi ya bat bazara na internet. Est-ce que c'est vrai par rapport à ya position na yo? Est-ce que so yoka mutu moko problème moko etanga komona nga? Mais beaucoup de gens t'accusent. Oh non, non, neti comme qui par exemple? Et surtout bachar internaute, bato bamoni likambo moko boye, mais kozo oza impliqué te, kombo kaka ekokota, eza mpona nini? En tout cas, jamais, jamais, jamais. So otali, napesa exemple neti ta mosusu, Gloria to so aza na baproblème na ye, jamais otanga kombo naki problème eza Jazz moto alukela ngango, o Fifi, Jazz moto alukela ngango, non, o Grâce, Jazz moto alukela ngango, non, o Frank Stema, Jazz moto alukela ngango, non, bango nyonso non. Suite nga na motu moko boye un na force na relation te. Nzambe otanga likolo na bino, baforce ya relation te. Nga toka relation so moi nango mpe eza kebakeba e natiki na nga, parce que pema nga na opema motu oyo na force relation apesi ngango te. Pema nde eza capital. Toza awa na hotel place, toza na conférence de presse ya diaspora. Moto atongaki yango ntango mosusu abeteli vie na ye il y a 10 ans, ndenge azalaki ondimaka te, mais lelo oyo akomi mpe boye. Tu vois, même yo ndenge oza boye na minute oyo, Pegi alobi oyo, ta mosusu mpe ya lelo te, mais dans 50 ans mosusu oyo kozala, toyebi mpe te. Donc nga aza toujours positif na vie. Je suis pas moto oyo nayaka na kabola. Positif, non position. Non, naza positif. Donc na mwana nanga motu grave te, ya nature na nga. Na en tout cas, na mwana nga Bampe so Mbappe grave te, na mwana nga Cristiano Ronaldo grave te, na mwana nga mamu nyonso normal. Na idée na nga, ta mosusu na raison, ta mosusu na ta mosusu, un jour on se retrouve peu vie. La vie, elle est faite na mosala. Hasard peut jouer un rôle mon peu important. Tu vois, moi je suis quelqu'un de moyennement cultivé et je suis moyennement intelligent aussi. Je sais que nde natambolaka tous les jours, nauta momo monene mpe fungolinga makasi. Hasard mpe osali affaire nango, donc évolue so plimie namozala na video ntango molandanga mpe, tu vois. Donc voilà. Donc nga en tout cas, oteka badiffusion, badivision na internet, non. Mpe botanga nde alendele to ata mosuku na kombo ne batangi kuna asalaki boye mambo tu. Nga ata oyoki ke depuis naza boye, okotuna bato nyonso oyo toyebana bango depuis kala, baIvete Kalombo, baKarine, baCynthia, babona mo mpe nga accroché ezali na Cynthia. Mais Cynthia mpenza asanga mabe, omona Cynthia mpenza asanga. Cynthia mpenza neti na hauteur ya makambo yango. Dema nga créé makambo boye na nga, nga mpe nalakisi ngabi ma petite na mokolo so ya 2 ans, so ya une année, omona nakofaire chier na likambo yango mosanga ndenge wana ntango aye komona ke Tu pardonnes un peu facilement aussi deux fois. Je suis pas rancunier. Ntango aye komona na ye ke ah eh, voilà babase na nga. Cynthia est venue vers moi pour me dire que non, voilà yaya, tala boye na boye na boye, poum, tiki na biso, omona tiki na biso, totiki, totiki, totiki. Donc je suis pas rancunier en tout cas. Parlons maintenant de l'actualité, affaire oyo tu régner surtout na internet Afrique maman mobimba, affaire ya Gladys na Michel. Étant qu'il Jazz Kavulu aussi raisonne aussi, fait des réflexions. Réflexion dans numéro 1 par rapport à l'image, il y a affaire Gladys et Nini. Ezaki na oni. Bon, je trouve ça tellement bête na ba commentaire nazotanga makambo yango na ba bato mosusu nde bazoloba. Et biso toyebelaki ke Gladys azalaki plus petit ya Omba. Nzoka rien, azalaka jamais plus petit na ye, bayebani même pas. Voilà. Et bato nyonso bakocommenter pour dire ke bonda mibali ya bato babona bona boye, ah bokatala bino mpe so na mibali ya bato te afa babala bino, bozokondamner fort violence. Ata so ezalaki Gladys na baekei na ye balingi babebetisa Michel, c'est pas normal. Tolinga Congo évolue. Bamosusu bakocommenter bazalaka bomeme na poto babetaka bato. Oh, donc baza mpe na poto bazobeta bino. Mboka soi disant ya droit, omona mboka soi disant ya mibeko ya loi, omona c'est pas normal, c'est pas normal. En tout cas nga na baprincipe na ngai nazalaka nango, jour moto ameki koporte liboko sere nga, Nzambe otanga likolo. Jour moto amekaka keye abeti nga mbata, Nzambe otanga likolo, nakotikala pauvre de vome, nazonga pa baparent, nazonga pa ata pa camarade, navanda na perdre tout naza nango mpona nuire du côté ya justice. Soki nakoki kuna te, Nzambe otalanga, nakoke mbandaka pa banganga, nakoke pa mbandaka pa banganga pa vraiment nakokotele mpe akinganga na mbandaka, nakokotele mpe akinganga mpenza kaka mpo vie na ye ebeba epai ya kosenganga bolimisi natala ye boye. Omona, moi on peut pas porter la même sur moi, tu vois, parce que nga naportaka moto liboko te. Je suis quelqu'un qui est contre et violence. Mais omona motu moko boye, tika boyebisanga bato oyo bokotela omba bwa basenzi mona na mona te. Bino ba misusu nde bokanda te, tata mosusu mibali bakolinga bino. Omona bwa basenzi, mwasi lokola Judith Masia, mwasi ya kitoko, mwasi ya talo, akosoutenir biloko ya ndenge wana te. Mwasi lokola Joli Mosunga akosoutenir baviolence ya ndenge wana te. Mwasi lokola Mersiko, mwasi ya vie na biso Gobelisha, akosoutenir biloko ya bongo te. Mwasi lokola Debora Kamanda akosoutenir te. Mwasi lokola Julie Kitima, mwasi ya président Donis, jamais akosoutenir. Mwasi lokola Poli Ngoto, kitoko mpe tai, akozala jamais pour Michel. Omona bino bosoutenir Michel, ça se voit que boza tala comportement Michel azali nango, était hystérique, ya malade ya motu, basoignaka yango. Omona bino koma bosoutenir moto hystérique. Nga otala nanga mambo couple na bango te, nata mambo couple na bango te, nota nde séquestration bakangela yango mpo ani fera bakenda su poto te. Makambo yango koséquestre soit disant nde bakizake bato mosu. Bino bozosoutenir, bon, yo mwasi moko ya sali te to ya monoko solo, ozosoutenir moninga no mwasi ndenge abeti, aséquestre moninga ne mwasi. Si réellement oza mpenza na mabele wana, oza mpenza na biloko, organe qui porte, okobota mpe mona basali mwana obongo, ozalaki bake, oui, eza normal. Et bien ndenge bapiégelaki ye, c'est regrettable. Bosala bongo point bobanga ata mosu un jour mpe nani, soit disant omba loko aza pomba abeta yo te. So otali mpe bien mpe omba ozali mpe makasi makasi mpe te. Fi azali nde na frousse, fi azali na frousse parce que na kati ya lopango, na kati ya ndako ya bato, frère ya oma yango mpe azalaki wana, bato nde mosusu bazalaki wana. Azali na frousse. Ntango fi akangi makolo, azokɔta mpo apanzi makolo, atia likolo na kati. Oyoka système wana ezalaka kala. So ta mosusu fille moko bolingi bon, nakoba babêtise. Oyoka ndenge ezalaka, fille moko alingi te bosala amour, mais aza déjà à moitié ni. Ezali système bato nosala kala. Yo ozi okotisi likolo na katikati wana, ntango ozokotisa likolo na katikati, mo esala nini? Opanza ye sikoyo makolo boye, epanzana. Endoko osalema bongo, mais akoki kosala bongo nani nani komone Gladys wana, makolo ekesi kopanzana te. Donc makasi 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 oyo aza nango, eza nango mpe te, tomoni yango te. C'est regrettable en tout cas. Bino baetula oyo, bino bato bobondela mibali mpo balinga bino mingi, bino basi oyo bozoyeba ke mobali no aza na okebakeba, okoperdre eloko kaka boye. Ya bino nde bozokotela Michel, mais mwasi oyo abengi mwasi, oyo abengi mama, oyo abengi mama lokola Judith Masiya, oyo abengi mama lokola merci koya Gobelisha, avanda na fika biso Gobelisha, oyo abengi mwasi lokola Judith Kitima, akosoutenir biloko ya ndenge wana te. Lokola Debora Kamanda akosoutenir trois joli mosunga, basoutenir te. Lokola Gali ya Tita, parce que bino bosoutenir, bobike mobali no alingako mingi te. Yo nde bafanatike nde ya mobali. Alors mobali no atouche à tout, akenda akenda kobetabeta balibanda libanda. Alors esalako déjà mpasi ya mbuyaka yo yango, bosepeli na biloko ya ndenge wana. C'est regrettable en tout cas. Merci beaucoup, Jessica Foul. Tokomo chité parce que tout à la rubrique na biso tobenga yango derrière le dos. Derrière le dos eza par rapport ya ba rumeur oyo ebimaka, oza mpe moto oyebani. Mais na tunu question oyo kaka, eza question oyo tozochite. Tokoti 2019, 2018, artiste nini oyo Jessica Foul ako kofélicité? Oh, Innocent Balume. C'est tout? Innocent Balume, en tout cas. Innocent Balume azosala musique tellement kitoko. Banzembo nene nyonso abetaka, bato bazoyoka yango avec joie. Na age na ye, je mosusu na koti na taxi, nayoki nzembo moko ya rumba moko ya kitoko makasi, nasepelaki nango. Omona, mais nayebaki te eza nzembo. Nzembo kitoko, nzembo nani? En tout cas, c'est un génie, Innocent Balume. Et mais obengi moko, natangaka moko, Innocent Balume. Merci beaucoup, Jessica Vulu. Tokomi sikoyo na rubrique na biso oyo napesi mbote na bato tu bazolanda biso. Napesi mbote na Chimène Kiala oyo vraiment ozali kolanda biso, la patronne de Paris. Mpe merci beaucoup na Chantal Bola, bato tu bazosoutenir Peggy Titan. Rubrique na biso derrière le dos, rotelema opesaka ya mokongo, eza barumeur oyo elekanaka nde tokotuna sikoyo question oyo ezalaka nango nini te, parce que émission eza émission lolaka ya Congo, faut comprendre yango. Donc vraiment tosupplier yo, Jessica Vulu, otelema, obaluka kaka mokongo na oyo ka question nango, epuis okofanda pour nous répondre yango. Ok, na olingaka otala kasi ata mopanzi. Tokomi na rubrique na bino, rubrique na bino epesaka bino vraiment kitoko, derrière le dos. Jazz Kavulu, bato mingi balobaka ke Jazz Kavulu makambo tu posé, mais Jazz Kavulu mokolo nini akobala? To Jazz Kavulu azalaka na fiancé te? Est ce que Jazz Kavulu azalaka na idée mpe un jour mpe abala officiellement? Merci beaucoup pour la question na biso. Oui, okoki kotala. Déjà eza rêve ya moto nyonso. Nga mpe naza fiancé, mais naza na makoki nano te ya kobala. Donc mbongo nde eza te, parce que lelo kobala Mwasi na poto te aza te, ka consomme congolais. Kisasa, mbongo kobala nde eza te, parce que kobala, il faut écouter dans les 10 000 $ mariage moyen na civil, tout, faut 10 000 $. So exemple, naka na 10 000 $, kobala so naotikaka na combien? Donc avant nabala, so fana nazala na mbongo mo mpe na boye, parce que nga na kobala kwa mosusu asala te. Obengibengi ya wili musheni, panzi nani ba invitation. Nga na muyombe to bato mo to mwa un peu un tout petit peu orgueilleux. Nakokende libala te, nakomosala yango, nakomona esenga bato ba aide, tu vois. Osengi na bala peut-être yo mo na plein gré na yo oye kosalisa nga, mais nga fona boma mbongo na nga na ndenge na nga mpona bala. Et malheureusement, à plusieurs mille et une fois et nameka koconvaincre fiancé na nga aya tovanda nanu ndenge ezalaka. Alingaka te parce que asambela na Shekina, na église bango Shekina wana. Alingaka te de faut kobala kaka. Bon, je suis là et en dehors de tout cela aussi, et célibat mpe embrouillanga te, mona na nga yango mpe grave te. Puis biso nyonso tokobala mpe jour moko te. Voilà, donc naza nanga l'aise jusque là, naza célibataire. Dernière question na biso, Jazz Kavulu, est ce que akoki kozala na reproche moko boye na chroniqueuse, chroniqueur to musicien mboka oyo akoki koloba ye mosu eloko oyo esalaki yo bien te par rapport kaka babi? En tout cas, nga eloko moto akochoquer nga eza nango te. Je suis le mec le plus positif de la terre. Ata nyonso koloba no na kombo nanga, esalanga rien, rien et rien du tout. Nalobi yango, eza contre bajournaliste oyo bazalaka baattaché na bamusicien, déjà Karine na Wata, déjà Bibi na JB, Pacho na JB, déjà Ken na bafali to na bamanike pate na bafali, banana na bafali. Na contre bajournaliste ya ndenge wana, na contre bajournaliste bazalaka bato ya bato net, par exemple Grâce epa nani ya Fabrigas, Fifi epa Fabrigas, Matie epa Fabrigas, omona, puis Mike epa Fabrigas. Na contre presse wana. Eza mpe contre baconflit. Journaliste faut azala neutre, bien que place moto akoconsidérer te, ye mpe mokoconsidérer eza te, mpo faut mpe considération ezala. Obana ntango yo mo olali, olamuki, Innocent Balume, ngai Innocent Balume alobi kaka mpo bamusique neza kitoko, omona. Mais et puis mpo nalobi mpe susu, parce que considération mpe eza, soki considération eza te, moto aoporte yo te, ye te moto asalaki opema. Je considère rien, oconsidéré mpe te, mais nakoki na kopesa information na ye gentiment que musique nde eza nango bien, mais nakozobana te moporte soki ndenge nini, tu vois. Donc c'est un peu ça. Et genre ya système oyo ya bajournaliste ya balèche botte bino tout na englobe bino na kati wana, omona Ken, Bibi, Pacho e bino tout, bafifi, baboye na boye, bagrâce, banana, bino boza bajournaliste ya bato, boya bapro bato. En tout cas, boya bajournaliste mo désolé, omona, boya journaliste mo désolé. On dirait boyebaka te na vie na bino boza bajournaliste. On dirait bondima te na vie na bino bokutana papa chéri. On dirait bondima te na vie na bino bokutana baweranso. Bafinga Wera, yo yo korépondre. Bafinga papa chéri, yo yo kokotela papa chéri. Bafinga musicien boye, ngana nakotela nanga musicien te, nakotela nanga musicien te. Ata bamusicien nango nalingaka mingi, bamibale, Fabrigas na Déplique, ata ofingi no bango, tali bango, ye mo aza monoko ne arépondre, oza komana, ou soit bato na ye moko ya bureau na ye baya korépondre. Baporte parole mo mosala bango eza nini? Depuis koma porte parole na bango, bosala marketing te. Marketing ya flatterie ezalaka te. Marketing ya bien, moto osala marketing anetre mambo osala, tu vois. Donc c'est un peu ça, quoi. Pour conclure, dernier mot. Oh, merci na ndenge oyambi nga na banzi. Émission ezala kitoko, faute na yango mpona partage yango. Na rappeler bato nyonso ke anniversaire na nga eza 9 février. Tokosala descente na orphelinat, tokosala donc kuna mpona foire mayanga ni ezala soirée ezai lobomba deja elamba zai oza nango te kokota te. Invité d'honneur na biso ekozala Sipa et Héritier Watanabe. Eza nani? Eza nani? Eza nani? Fabrigas, Fabrigas. Donc entre bango mibale, motu moko tokobengisa to bango mibale mbala moko. Et puis le 16 février, mama likambo eza na Brazzaville avec Héritier Wata. Biso nyonso tokokatisa. So oza na billet te, yebisanga, toke mpe na yo na Braza na kuna mpo tokende. Makambo oyo eza somo, todeflango te devant na Braza. Bozala biso, tozoya kuna le 16 février avec la team Wata. Maintenant journaliste ya Wata te, voilà. Badédicace na Badédicace nga napesa bongo epai ya Toussaint Dombasi, président nanga Donis Ngambani, mobali ya Gile Kitima. Badédicace nga mpe so napesi na Nesha Pindi, pleine de grâce, apesi voluka bolingo to kitoko mpe tai mpe nyonso nyonso nyonso. Mes condoléances na yaya na nga Lizarazu Mavambu oyo auta koperdre mwana na ye. Matanga ebima bongo le 8 février. Lizarazu Mavambu aza déjà le 7, grand garçon ya 32 ans akufi. Matanga ngo bakunda yango le 9 février, jour anniversaire na nga. Donc on est de cœur avec Lizarazu. Et puis Pilelo lelo, papi lelo et bambote ebele depuis Luanda na Reine Vitaran Koi. Et puis de même na opesa na boss Danika Dima. Na Dubaï, mbote na ebele. Et puis merci mpe na yo ndongo ya minga na émission biso lelo. Et puis gala ya tite ya Warren Bokele, ba gros bisous. C'était la Jazz Kavoulou, mais c'est Zahir, moi je l'appelle comme ça. Je dis merci beaucoup à Igor Mitou, merci beaucoup à l'équipe technique de Congo Température qui m'a accompagné. Merci beaucoup à toi, mon cordon Shadak Discored. Merci beaucoup à Chalès Chamba, l'appellation bien contrôlée, et mon vieux Jules Dikanomote, maman Pofinini. Merci beaucoup à Chimène Kiala et à Chantal Bola, Nabatnos Bazo soutenir Peggy Titan, le défenseur de l'équipe nationale. Merci beaucoup à Yam Myriam Mokondi, qui me suit en ce moment. Merci beaucoup à Karine Mokondi, la Donna, je te dis merci beaucoup à Yab Bobo Beloy depuis Paris. Je n'oublie pas à Patrick Binda, sans oublier à Pape Luzobo, là je le salue aussi, et je dis aussi à Igor Mintu, Motema Denis Fabiano, bateau nyonso balinga Peggy Titan, à l'offre à l'européen, véritable européen, Babi Mikolo, to même on a flairé Peggy Titan, le whisky de la presse congolaise. C'était là Jazz Kavoulou Fight à Peggy Titan, émission de Laka Congo, Monsieur Zahir. On se retrouve à la prochaine émission. Bye. Mon entier, botelelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur, Nadamou. Après avoir défilé, na ba cité Pola Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.